l'amour comme la Kajuma mbote na bino mbote lisusu bon likambo izwaka kaka moto ezabote likama izwaka kaka moto soki obotami oye na mokili okokutana na makambo ebele ebele. Tokomi lelo awa ngai na ministre Modeste Mutinga na banzi boyebie ala moto asa misale bele na kati ya mboka na biso pe lelo yo ye akomi ministre ya affaires sociales c'est-à-dire na niveau ya gouvernement central et pa yo api basanganaka na premier ministre na Fatibe, na président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, batalaka makambo oyo ya mboka, oyo baninga bazana pasi, oyo ya basinistre lokola bino. Pe kotala ndenge nini ya kosunga bandeko oyo bazana pasi na cadre ya solidarité nationale. Les abouités. Oui. Bongo, passi et koti na pakajum. Passiwana, tu retournes à la bonne question. Et koti ponanini. Incendie et salami ponanini. Pour tolengela, bakambo yaboye et salamal souté. Précarité et zali makasi awa. Na site ya pakajum. Site Oyo et Bandi Kubanda 1982. Bandeko, Baye, Bipaye de Bipaye, Baklando, Baye et Bélé. Bamsous Bauti Brazzaville, Bamsous Bauti Nabamboka, Bangunion Sobaye Kofinana Awa. Et la beauté. P. Bisika Rubanda et Zal Susute. Passe na passe. Ba singa courant et kotina likolo et kotina se et kotina katikati nyoswana ezakaka kobenda makambo makambo soki eye ebele eboti moloko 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 ti nenge tokomi na situation oyo alors tokolinga te ba situation ya boye ezonga lisusu awa nakati ya pakaju Tolingi yangote, toboy, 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 lokola mwana aboyaka libele ya mama na ye. Na banzi, ya deux mois na yaki awa. Na tamboleka mwamoke, sima, na zunzela, na bandi kotala, Nzela ya rai, kubanda awa, ti na masina na tambola kala makolo mkolona. Po totala, ndenge nini, toku zongisa nzela ya masini. Ndenge nini, toku zongisa rai ya train. Pe rai ezonga. Pasi tozala ngona kati ya Kinshasa awa, pasi mingi mingi ezali pasi ya transport. Transport et la motouya, transport et la passe.
et le ressort est allé motouya et allé passe. Alors, tata Mokondi, Azouakin Dingisa, Tokozongisa, train urbain. Tosi, Tozouaki ba étude, Basali ba étude, train et Kozonga Awa, Tokosala 4 voies. Il y a train, il y a voie, Poete, Bandeko, Batambo dans le train. Bakende de l'est à l'ouest, de nord au sud, Nandenge ya Kimia, Pepele na Kati, Natalope ya Moke, Batrain ya Sika ya moderne, Nenge Zagi Bosote, Batrain Penza ya solo solo, Nenge Bandeko, Ba Tambora Yango, Na Mikili Nyonso, Yango Wana Tokolo Baboyo. Lokola train, Ezali Kozonga. Pona Bomengo Yabana Kinshasa. Pona Bozito Yabana Kinshasa. Bana Kin. Bana Kin. Bana Kin Malebo. Esengeli. Bino Bae Bouvandi Awa Esikoyo. Tosito Zui Esika Turukende Kotika Bino. Bandeko Oye Bazindaka na Makelele. Na 2000 na 2000 bandeko bazindaka na makelele bazindi place kovanda ezalakite na eleko wana tozalaki na président Musée Laurent Désiré Kabila azwaki ningisa alobi bato wana bakende esika oyo bakoki kozala na kimia nyonso pe na limemia bazoki batwana bagere bango na kinkole bomoleki bakomi kuna batongi bandaku kitoko batongi bandaku a brique batongi ba boutique malamu pe lelo bavandi baza kubukula bana bango baza okene classe bambula so ebeti ekuta na beton ezabote Binope, Tukusala Kaka, Boye. Po, Tome na Mokili, Ukulanda, Ndakisa, Yamarambo. Ukulanda, exemple, Yamarambo. Oya Mabe, Ubaki. Et d'abord, été. Alors, ministre de Bisso et Affaires Sociales, à niveau provincial, na ba service, ya ministre national, Modeste Mutinga, Bako, recensé Bino Banso. Ba du ba komo na Bino. Ba numéro na Bino à téléphone. Pe to me ma Bino na eskaba bangi langaranga. Nansele langa langa. Esika to zui po na Bino ezali kuna. Parce que bisika bozali awa moye botonga ezali te moye bakomba ba propriétaire ezali te mais kuna na langalanga bozokoma ba kololo pango esengo to esengo te esengo esengo makasi mingi yango wana tokopesa mokako swa na mokonzi na biso ekolo président de la république yende atindi biso toya tomona totala pe toyebisa ye mokano tozwi yepe atya loboko na koloba boye bofungola miso na bino badongolo miso bakota na liste na bino te boyoki Bosala comité de suivi. Bosali comité. Pe bokomisi bakombo. Bokomisi bakombo. Botala badongolomiso bakota te. Bato ya nyamu nyamu bakota. Chichibe. Beton. Chichibe. Beton. Bongo premier ministre Abengi Biso. Alubi likambonine za koleka kuna.